Soki okwei na video oyo, message oyo eza mpo na yo. Nazosenga Nzambe message oyo ekweya kaka na mutu oyo aza concerné. Yes. Naza clairvoyante depuis ma naissance. Naza na don ya komona. Namonaka na molimo mpe nayokaka na molimo. Voilà. Nzambe azotinda nga napesa ba message. Naza chrétienne, naza na message mo ndenge napesa yo. Na kombo na Yesu Masiya. Ozolinga o voyager okende Afrique. Okende otala famille. Eza na manifestation moko na Afrique. Ekozala libala to matanga to quelque chose, manifestation moko eza ko neti fete, ndeti rencontre ya bato kokutana. Ozo planifier okende Afrique, message eza mpona yo. Nzambe abi nayebisa yo kokende te. Yes, message yango ezosonner un peu bizarre, mais eza mpona bien na yo. Oza na poste okende, parfois kutu osomaki déjà ticket, mais ozosentir ndeti oza na poste okende te, ndeti bacomplication, des choses comme ça. Nzambe alobi na ye biso, soki okwei na message oyo, eza mpona yo, kokende te, kokende te. Voilà, message oyo ekos'afficher na telefone na yo kaka soki oza concerné.